TV. On y va. Sokolingo landa ba émission Malamu. Nous ko s'abonner na Congo Bravo TV. Sokolingo yo baba news et solo. Nous ko s'abonner na Congo Bravo TV. Congo Bravo TV c'est la professionnalisme, l'excellence et la qualité. Moninga. Naloba ya solo moninga. Nazoko sate. Congo Bravo TV. Très attention. Alors ne me dis pas parce que les gars qui dans Diane depuis longtemps que au niveau machinelé Yagi. Alors je vais m'énerver. Mon ami, mais tu es mon grand frère. Je veux m'énerver. Et puis nous sommes des hommes. Pour ne les cambo, ils sont dérangés, ils ont dérangé quand ils montent. Ils n'ont pas de subir l'amour. Dans les allées des passages, nous avons une bendre où on a la bimana. S'il pèse pas, mais laisse tomber alors. Oh, on a gagné tena posé. Posé. On comme agité jour. Je te rassure maman, on comme agité jour en haut. Oh, mobile lebi kasenga. Mobile lebi kayo. Sabole lebi kayo mobile nanga. Ah, yo lukambanda. Yo kanisi makasi oyo sana ngo yo yiba mibala batu ngana na ngoti. No yiba mobile no tongo. Yo kutozo msenda kuya yo zonga te. Na beti. Non, il y a ma casse. Parce que le problème, c'est que tu as mobile, tu as simba territoire. Mais si tu continues avec mon mec, tu vas te faire ma casse. Il faut qu'il mandaku. Allez, va sur le loin, pour ton information. Attends, ça va bien. Ça va bien. Na boubou, c'est na matamata. Na taille. Donc, na rangé basa mi bali, ba boubou, ba matamata, na fait. Na moi sur mon bal à coller moi ça me tient nasali onini nasali onini odongolanga makasi mo lokola mbanda na yo naoloba na yo maloso toa 7 personnes awa nasali onini odongolanga oza pondu aza pondu mpo epikolo wana natuni yo oza pondu otenga lusu mabesko balabala eza etata na yo mama balabala ezala etata nanga mpo tata nanga jamais azonga aza domete eza mosala na saka ngai ezalitalinga te ozana baka ebele nono okoka osisa te eloko asala ya malongo osali yango te infidélité ozala nango me oteya bato fidélité ezala nini na yo mama natuni moto alibusu asala fidélité te bonga naosala natuni ata ozosala besoin yango te na télévision tiango na télévision lobaka mama nyonso aza longola nde bacomportementbonganga te mponga mpe mongongo na barekla yango na telekomandisanga lolokso olingana okangela nga mwana ofuti opesanga ebonga kokuta mwana buluku oyo ebonga kozala mama boye aza infidèle makasi aitanga na sepelaka na fidélité sanga bien fidélité na nzoto lokola kazaka mama mabe oteya bato fidélité pwani charité bien ordonnée commence par soi-même yo moko eloko oteya bato nanini nape na otio mala lesgateokoyebanga oyo kutana na lokola maba okatanga lokola ntaba naya na dra na mbetu En plus de cela, papa, il y a trop de suspicions. Pardon? En rapport avec répétez-le. Bato bazolo ba mingi, basango zotambola mingi. Et si ça avérait vrai, papa, que maman on a eu cas concernant Diane, parce que Naza Mouanayo, mais elle, c'est ta fille biologique. Oui. Je ne reconnais rien. Oh, Yamabe, Onga, la selle Nandako. Papa, depuis que je me suis épousé,
avec Diane, moi si on a yebi na vie na ngezakaye. Si aujourd'hui Gingombe mourait de VIH, taux de maladies sexuellement transmissibles, la cible, on a détecté Zakara Diane, ma femme, parce que je ne cohabite qu'avec elle. Papa, Oyenandako, à 7 heures, vous devrez normalement couper à Diane, mais elle n'est pas à la maison. Et puis, naïbe sikakete. Naïbe sikakete. Papa, naza moubali, naza libendete, naza libayate, libangate. J'ai les sentiments. Je pense que même à votre âge, vous avez encore besoin, vous avez encore cette pulsion. Papa, mais Diane a eu copie, mais elle a une relation sexuelle nabiso. Pendant 3 mois, elle est à l'aise. Et papa, je ne vais pas vous cacher ça. Ça, je ne peux pas vous cacher. Papa, et la ce côté qui moi, 6 mois de temps, et que Bozoku a été, lorsque vous allez vous accoupler, il faut quand même qu'au côté un peu de changement. Voilà. Mais or, moi, c'est comme si Diane fait l'amour avec des hommes tous les jours. C'est ce que moi je constate. Et mais à forcerie, elle me ment, elle est infidèle, elle n'est pas à la maison. Malin, papa, n'inquiétez ça. Moni, naza osepe là pour toujours sur le nayo. Ndenge lokola mibali na mibali. Akanga mino na nzoto wa suppositoire. Naza na yote. Tala bandu batala tala. Tamninga na. Kaka na balabala wa yo moko bubimite. Bubimite. Esali nini? Ensemble. Na kena commandant ya ngombo na tirki basela ngamo ko sa ba komini na exaucé. Ba komini exaucé ki ala. Ba komini tu bana tika katuna la. Na la taloso. Naza petit ka sport ça. Eh bon, tu sais déjà dit. Eh tu peux dire ça kaka. Mukumi mibale muninga ye wana binu na ye. Mais ça bilamba. Eh tu de façon abe na sombe na ngabo tu ba pesa ngabo pesa. Eh ngabe la mère ba tebele. De façon fait. Ba pesa ngabo pesa sombe. Nani? Eso par la nuit. Yo me sopio. Ba bilamba na bisu bisu ba comment boire comment fonctionner. Ba boire ki me na kuteni na muninga. Eh jala lukiro la bisu ba sale bele na nzela. Lukanda zalia wa. Naza permanent na zuzi. Maman Boni, atala taka bene, ukunda bilamba. Akona bilamba. Si banga bongo tetu na tipeyo. Ando sala de o. Na sala no kumoko maboni ni meka kubeta. Ando sala mabema. Na peto ko peti na maman ni mbende mo. Na telete na minute oke ote papa bokilo te. Moni Diane aza mwana yanga. Oyo ngai mandosi na bota ye pe yo lelo yo bali ye opesa honneur. Papa na yoki pasi kote lobi aza moto aza mwasi na yo akopoya ko pesa yo pona nini. Mais elle fait pas ça. Ozamu parce que si denga za wana afaya libala na ye tata mwasi na ye natini buta lobi na ye mupali aza bébé il faut ko lingela ka ye na tango ke asengi yo eloko pe fesa ye. Mais papa, na kolemba te po aza mwana nga toujours funa conseiller. Atana bengi mama leki na ye benitoko. Ako ye bisa ye ki ndenge toujours mbala za liko mitu misate. Asa mwasi na yo. Toujours fatigué papa. Moi je me suis dit bon, on s'est fatigué. Tu as besoin d'engager bonne c'est ça, comme ça à Somakayo et puis Moussani au Basumakayo papa. J'ai acheté la machine à laver. Moi-même je lave mes habits, machine les habits. Pour repasser, j'ai vu au pressing. C'est pour nettoyer cette maison, qu'est-ce que ça coûte, papa? Ça coûte quoi? Elle va déambuler et quand elle rentre, elle est fatiguée. Merci. Elle est fatiguée. Merci. Et comme on est au Tambola, qui peut accepter que moi, si naïe, qui a bala légalement, jusque des gens de ce quartier viennent même entrer dans cette maison pour me donner des rapports concernant. Fouyeba, Zela Libala, Izan Zela Nzoube. Et c'est le go Luango Yemba en 99, ouais. Tuba. Où le monde va s'y basar. Et là, monsieur Eza Kanga Matoi. Yoga Mosna yo. Papa. C'est pas de mon genre. Nakota Kanabimi, c'est pas de mon genre. Ngana Bengi Bango ba pesa information et puis na sali mabete na gangeli diante. Je vous ai fait venir papa puisque entre Ngana et papa Ndezayo. Moi maman a Bokolanga, maman Amzan Suzanne Kinkela Masuka, Notre-Dame de Lufutu, ministre de l'Éducation. Aïbisanga Guy,
le mariage, c'est pour le meilleur et pour les Pour les pires. pires, c'est ça. Et le pire, il faut quand même n'aille pas pire en haut. Mais au pire, on a joué batté, n'aille pas tout dans ma colonne en haut. C'est quel genre de pire? Merci. Je suis quand même à bout, papa. Je suis à bout. Na sepela na yo. Na mabe, na malamu, asa mos na yo bomba. Kobimisa on a mis sur batute. Non, ça la montée. Quelque chose parce que ba loba na yo mabe ya Diane, mais bomba. Mais na yoki oyo lobi. Na yoki. Kobumbele attaque papa na kosola na ye, na kobenga ya na ndako. Tu pas ye loba ne papa yaki. Pour na komi ko kena wela transport. Ngai na cause na sali mabete, mais ce qui dit na bandi koluba, c'est comme si on dirait j'évite les mauvaises pensées. J'évite les mauvaises pensées. Yambanga lokwa mutu mona kimamba mino lupango non yamba po ndene pa nanga ponga na yamba yo naza mutu te ngana atalo ndeni mibali kuta age ni matalo tingani mona atala sino yone mtu fo memela ni bala age ngo te ya tunaza transport memela ba mibali o me bima te papa bima ze pa biso ko bima eza pa bino eske na tuki lupango na tona mukilo ka basama pana be na na kezo c'est quoi ti quoi baby ko za tempo ni ko na manquer na yo pe baby ko za la respect mo vino di bala te osala ndeni osala no respect même mibali ba mona yo yo ko pesa basi mabala ba ba zuma bala te zo pesa commissionnaire mabala to mona na sala agence immobilière ki abasi ba ko na age mo ba parent na ba bala te ngani mo ka bala ba ni ngo la sana famille no sa bali la kisanga o biso za famille mo beba ba to kuta sundola yo akena sa kindima na baza kufa ngamo na funga n'est pas mal au scotala. Otala yo ne ba je somoko. Tu commences à nani. Oza génération mona ndike nani. Ya songo songo no côté avec songo. Tu commences à cliquer les malades. C'est 3000 na face même toujours à 15000. Azate bona. Azate, doit tirer ngambo na. Bima. Pour la petite de la qui va au pesa na bambo. O meka savanda asiki na zela Ozela kwa ni mtasate. Onoyiba. Onoyiba nini? Bino mazana eloko yiba na ndako na bino penza. Bakite buka na fambo vande na foko tya libanga. Ozen grave vraiment eta mo pe na misika boy. Ofana na kiti ate yo. Mais ne fone kuta beto. Problème est ndao na biso za na yo. Ndako na biso buka na yo. Non, c'est la mano. Ozele te. Non, tellement. Bima. Non, tellement. C'est la mano. Kanga non, c'est la. Ozema. Na tellement yo ne bende. Non, c'est la. C'est pas na pas na bima nga information. Information pe lo zo za. Ah, les chaînes télévisées pour nos informations. Non, c'est la malo so pe yembo. Yo lo na lopango ezaka nini nango. Mapango tele na quartier mo nango te. Mapango nyonso na tele non. O me bima ka sezo. C'est non, c'est la malo. O kopima nsambe. Ezo se opima. Yo mo nyonso. Bima o bima bima. Non, c'est la malo. Ça fait pour la SSE ba te. Bima bima ka. Ya bala rata ko ma age ko bala rata. Et ça là yo soni. Assurement il qui a fini ka quartier. Aussi si ba prière nyonso ba ngombo ke ba retraite nyonso. Nana yo awat. Lelo na beto li ba ko choke place au film. Na baninga age ko na ndoko mabala. Baninga age ko na ndoko mabala. Songi songi na. Filo tika ka ko ba ba fia ba tu ya quartier. Yo filo tika ka ko ba bibemba ba tu na ba moko. On le bisa kutu ko kanda na ozo mobali ya malonga te on bisa lo Congo. Osala ni. Nana zo ki ba ba jouer à Carbo. Combien? 500. 500 nalingani nakota parce que telema nataliki susu mwana aza kuna koyoka makambo na biso mikolo natelema kaka okobima nketi na moni obimi soki ozoleka omona tali obeta mandi osi sava ozokendeliboso lupangu na yo omoni ndenge eza boye nasi toyebani lelo te na quartier ole to tardé je bien alandi nini alandi nini ngafuna yeki apesaki nyonso noki nga nazonga soki ye papa gi aza wana
baka bango baya ye moka mona si parce en plus eloko esenga pasi ya Diane bazolongola ye alliance sérieux zona mwasi non zona mwasi Ronel voilà après voilà pour Ronel mobala na moni na mandefu wana zona mwasi na ye Ronel après simana ngo boyana nuwana pona ngai na gelé tetoke non nabia tonton yo pas si aux hôtels misanga bona omono ndiro za besoin o calmenganga komi da show zalaka na kimia loso moni toza mikolo moni na zawa ngata mwana nanga Desmond Chikaya la Lion aza na Paris alobi noko mandosi na kolinga te ndeko za boye ajezana lukata mutu moko mona ka yemwa bien oyo ka kofela pe mobali boko sa na bino bien pour vivre pour uzuvana yo moko makambo so za la mabe quand même mutu ekena teli pe loso bato aza na ye ngaya sana ye ayenga na ye c'est bien azali ko moi na lingi te ke oni ba confine ba oyibisi nani oyibisi nani mwana nga Desmond Chika oyibisi Desmond lubike Desmond Chika mama loso yo ula sasani yo sa bule panga na zaki ndobika kasi eloko oyibisi oyibisa na muto atiko tutanga na fingo mama sate na finga mama sate bolima toza mikolo oki oyibisa ye soki tikata oyibisa kuna albi kumulela aboli bolobisaka komba mwana papa ajamba lola makambo mosusu elilanga sene oyibisina na likambo te mama moko omemisi yango tie pama ya moto aputi soki tikata oyibisi ya nalina ya moninga na ntumba naokosana eloko te naokosana eloko te tokende nga na ye omona nde naobomelo mobali lelo Ronel a tourné combien de fois à Ouangana Ronel na moi si un grand frère nanga il est malade presque copé qui s'engage on reconnaître ngati na benyo te copé qui s'engage zana benga no yaki natiki téléphone o benga mutu te grâce tokena yo ozwanga je dois appeler mon grand frère nanga tokena boye na benga grand frère nanga na lobi olubi tikata olubi Desmond tikata tikala na Lion boyo ozakata Paris oyibisi na oyibisi ka likambo te nde tozaka na biso buyo tozaka na bezo ya songi na ze sika moninga na bulo wa yo muli ya soki ndobika kasi ana biti moni ndezawa zena kango photo na baso déjà na kabika photo te na fingo mama sate na fingo ne nde babota na fingo pe na luki mbuma safika na kumio na bi oyoki atiki simanga no so ngala pesa ko valeur so teli ndena kanjo ni msu ma vyoki no to confiner ba loba kuna yo ngala kotela ga yo na tuni ozoli nguzwa nini pa na bai nini uzwa to se kolo to se libo libo na bishema ba mikulu a sima na ngosa nyo panza ma to moni mwana ona yo ndio zabu yo mwana ona yana sa mwana mo ma pa loba ma pepo na yo papa na loba ko chile ya kwambia D'abord, tu dis quoi? Bon, c'est ça. Bon, non, on peut. Yo, on peut ça. On peut ça. Si là bas. Non, on peut ça bon. Na luka. Combien ya? Mana mukuru na kuita ngoma kabu. Na botiko na zo dia ngali kona okolo ba. Ndio kufanya yo kufela kubali. Kila kufanya. Akata mtu kitu semeni. Après ça. Mais tu fais ni toi bon ta Joseph. Joseph. Nous année. Tu bon Joseph. Na patra matrice. Kutalo bo bulumu na somo yo kuma. Stop. oyebi ke bakimi biso bazali mpenza awa
Tu lundi bango bo. Yo moni bango. Venga. Vi, si bazo ki mawan. Bandal. Oh bandal. Mais c'est la bandal au pour la ligne, hein? Mais pourquoi ici on a construit quelque chose qui est monté? On compte à qui on a construit. Pourquoi ne pas créer de sécurité ici? Non, mais non, Kangabango, non, qui n'a pas preuve. Maman. Bah, qui m'y déjà? Parce que nalingaki na bima muito mukuti bana moko moni kina fani bibi shitoko batindi biloko yena na dini buti yo moni azo ngafuna ke nozwango dona moni okoti na ate mona yeli problem yena yo mbamba problem wana ese humeni mingi ese yaki kuna bengi josa ke ndinango ai josa le biote papa nazana ba na makamna ngam susu papa monde toza bodie na sa sangisa biso oui tokoma famille c'est ça tokoma famille mais makambo die nazosala eza kitoko te die nazosala honte na basi ya mabala die nazosala mabe makasi azolinga kochange te nalobi nalembi papa nga na ya nanga kutu tokoma na batirema likolo ya diane nga nakotelaka diane nga nasalaka boye die nazotambola tro na ndako ya libala na ye papa die nazosala mosala oyo mwasi esengeli asala na ndako ya libala na ye te die nazorespecte mobali na ye te ata minute ya moke ya kopesa mobali na ye ta mobali aloba s'exprime die nasalaka yango te mais papa nayebi te die nabalaki to ayaki kosala baje na ndako ya libala mama yo comment ça Karine Poto Karine Poto oza tata mwasi ya bano leloki die na kobota mais okoki jamais kolingaki buzoba eza na kati ya ndako ya diane otokoki kolinga teke omona diane azosala buzoba na balabala mpo aza mwasi oyo bobali oyo yano ya bali sikoya komosala buzoba na balabala yango komoya nango na ndako papa ntango obenga tata mwasi ya bana diane lelo soki apesi ya nanga bana ana bakozwa mbuma mabe ya diane mpo diane aza respecte diane abongi kozala mwasi ya libala te ifala tikala kaka na bavi na ye ya libanda oyebi basi combien oyo bazoreve babala mobali neti yagi olandelaka vi nanga kwani papa tovandaka veni moko eya lokwa tokutani mboka nga na uta kote na ngai yo mpo uti kote na yo me likambo yango nini ntina nivo kepesa rapport epa mobali na nga eza ntina moko te yo kasi oma libala na nga na gi ti ovandaka na terrasse wana olandela makambo na nga na piero mpo kepesa rapport nga na omemo mosika meka na oloba na otya nzoto na nga nje nga na mwasi tala nakotya nzoto na nga nje bomona kaka moto aotriche mobali na ye boyebi le pourquoi te est ce que bino boyebi secret ya chambre ya bato boyebi secret ya foyer ya bato yo ovandaka jour wana ozotala mpo kepesa rapport epa ya piero okepesa rapport epa ya gi kenga na emana piero okosuka mabe nakokangisa o nakolakisa ke omoni ngai naoloba te me na omema o musika kai naoloba boye oke musika mpo oyebi ngai te tomonani ka na ve toye mboka okokende tika vi na nga tika kisongisongi kisongisongi bembeli te mokomo olekelanga bembeli bongo basongisongi na bakartier kolandelanga bavi ya basi ntina ngai femme mayo na vi nanga poazo mais rozomona te kozoemile petit no vraiment ya wasongisongi oza songisongi ifala tu obe oya sere makambo osala en tout cas na sepeli nango te yo mamoko show epa jo na nga na ideni toka bwana oyo maliba na nga nayebi te mais mpo nanga mina nalandela makambo ya libala motu nde nazalaka benga petit na yo ezaka swe namonika likambo infidélité eza na kati ya nga nalandelaka vi ya motu te ebele ya basi na veni oyo na masikita awa na kimangu ti babima babula mbemba ti lelo basi misu batika bapala ya danger ezaka mpona par rapport ya likambo etali infidélité oyebelo ngana na felisako mare na ngai nga ata namoni na motu ata namoni na ndenge nini nga na okipe te mais soki namoni oka na mabe
nde na kosala ke na aider puisque ni nga na rata basero bakosalisanga na vie mais soki nalingaka ke nazala pembeni ezaka nzambe moto alinga coïncidence wana bo babala ete poani obi mputo lo ba mabe dia nazala via libanda dia na sala ka boye dia na sala boye na sala ye dia no ngafana na kata nzoto ya na mino kwa suppositoire ba bare ko ba ko mais ça moi c'est libala oui ako c'est parce que ça ni je sais ako za na ki libala ngo soit que non côté libala on a couvent de serre on ko mena ta castel nete je sais oh baba moi c'est libala il faut souka mba ne bilamba il faut la mela il y a ça na batalo na ba oboti ba sala ka ba lavage ba bosana ke ba sama bala ba sala ti ba sala ba lavage à sec ba bosana ke ba sala oyo no so ene papa na yebi kaza seme ke kasi na ba na ba mo jelo mo ni ni lobi makambo oyo ndiko na na yo kina za kina teleme na fenêtre en dehors yo papa alors ça la sous papa s'il te plaît usuka so bana mikeba discuter papa s'il te plaît soki yo za na maya na diani ndenge grâce za na maya na egi oki kofunga munoko na ote oloba po diana za soni ya basi na lobi kobenga putu te na kamano te na yaya na za ta mengo yaya te po tikila mabele te na benga lo yaya po ngala ndona si ya ni kuna benga ye diani en quelque sorte oyo yebisanga oyela ne explique oyebisinga ke naza mawa ya libala ya na ngafona ke lele na morgue to ba enterrer nga po na za mawa ya libala diani papa ba no nyoso ka boye bisu bazala ndeni ngo bana finga pe indirectement ezolakisa po ya na oja ndenge mkuna zosala nde yo mpe awo zosala mais policier c'est ça combat bato bonyo impoli azalaka ntaba impoli azala omwa ya bakata ntaba na bato babike ntabo aza impoli to lokola mabalo bake ntabo aza impoli o mettons on comprend que c'est impoli on va répondre à la question de pas faire papa bien sûr le problème c'est mais papa le lui m'appelle alors ma béni après c'est pour rien yo dire je me donne ça je peux ça rapport on va te que soka ebe kaza prête il pas longtemps que c'est la bouche ba libala mais façon de parler aux papa aux camarades parler faire expliquer na lo bandé c'est la tête ça va tout le monde la tête ça va tout le monde ya na sisi ba boîte de nuit surtout ils ont na ba talon mo se libala ba yekoute au moins kota boîte de nuit yo kota boîte de lumière au bala te poil ya kota boîte de nuit mais azaka tandora libala yo kota boîte de lumière faut la nini essayer de voir aux fautes na yoki joaki oyo kopesa l'apport na yoki naza tata na koloba na diaka nzambe olimbisa mpe yo okomi na age ya mokolo moko obala te kanda wana ozomona ke gi abali yoskomotela libala nosilioza na éducation complet obala te poani oza na éducation complet obala te poani yoza célibataire disiko ozela kaka fiance mwana obala yo totala na kaba comportement ngango namoni oka 2 jours apamba na yebi yo déjà ah non merci côté le musunga na omela place mo ya calme na moni yo le musunga mena mo kwe mo boy na moni yo parce que notala ke bela ba momi na quartier na biso oyo barata ba mapangu ba vie na bereri yanga ba fo fidélité veut dire ko moi so azana libala avant kota libala ndenge na bapara batunaka eske mobali oyo lingi yeyo soki ye pesa masanga mwasi akopesa souci bapara na biso bazaka nango soki lelo mwasi avant na palais ya danger akomo sundola palais abima na valise premier jour comprendre te après souffrance ya kozala yo moko otala ke non libala nanga na zai quand même olingo conseiller la ngai discours nyoso osala na posa na tinini vedi mama na tika mama osala yo lingo te yanga moto mote na vie nga za na kokosa oke longola alliance na yo pona ye aya alata yango basalela yango la mususu coopération te yo za vrai chéri oyo na veni oyo na yebisi yoke même ata biso nde toza bataki antaravirus na nionga fort na vie na nga ena makambo oloba soki nazalaka na mwasi lokola yo na akoma te na libumu
soki nazalaka na mwasi arespectaka mobali na kati ya palin mère nga na olandela vie mutu ndeni eza bacoïncidence yo oza mwasi ya libala kokanisa teke mwasi ya libala okotika kaka ndako no ya libala boye mpona mutu moko akosaka nango mais soki ezosakanela sikoyo mobali oyo azosala yo azala tose comprendre te toyokana te bonsalaka ndo omoni osala nini mama yo lobi otya nzoto na je mama natiaka songiso na makambo ya motu te libala na bino ekotala nga na nini mama nazoloba kaka ke bon alors soki olingi tokoma monde différent cela veut dire mama mwasi ya libala jamais okoki kondima opesaka mobali na yo déception to osalaka soki ozokontinue okangisa odia na loba mama nazalaka na nga na mbongo te na télévision balobaka yete pour chose omoni sikoyo nga moko nakangi ye moyebi ate yeba ezala mokolo moko oyo bakokanga ye yete pour chose tala nga moko voilà yango wana oui ocomprendre oyo nalobi nakangi yeye na yo nakangi ye na palapala nakangi na balabala na mobali mosusu batelemi bazopesela soki balimero soki mpe nini mobali yango azoloba ote soki camarade ngai papa camarade ya modele oyo o papa il faut pas jouer avec moi naza motu naza sportif kosakana te ngai naza sien pour ce ki mokozwa motu ate aba okozwa yango oyebika manke ngai ye mobali yango na yeya na yo ngai nakangi bango azwi infidélité ka ya yo moko parce que nga mpe naye tozala mama moko te obota ye na mama naye nga mpe naza na mama na donc infidélité c'est héréditaire imbécile yo lana ngata ye nazoloba biso infidélité eza nini mais siko c'est normal ndenge ye ezalaki na ndeko wale azala mbali mosusu na libanda papa mobile na soki la ça c'est là en famille ozoganga be bata quartier bazana baoyoka nani mama oye yeye na yo asali na balabala kutu batelemi bato bamondoka na yoloba foto solo yango na ndako papa te yo moko ekati pwani depuis nanga ozela o bébé nazali pour la chambre nasi na se déshabillaki maman pourquoi tu fais ça nolenga aa na mposa na oti na hotel te yaka na ndako nananga makasi te na bamoyimoyo nadima lisusu yo okoza en voiture yoka na ndako te ondimaki soki okomi soki okomplike nga mpo nini ondimaki esi na koti mpe na chambre na bongisi déjà chambre na parfume badra nayebi biso nyonso te parfumé te parfumé esi na longoli déjà bilamba nde na vanzi apres nayebi biso yo nalati mpe ok d'accord ok presque nini yango esala boye nini tonatuna nani posolola naza petite heure nao nini emarché te nini omarché te bando bande masolo ebandeli ti suka na yoki infidélité ezala bien te mpona mwasi mobali asala na ye poto ki ya mwasi ezala mabe makasi baje nyonso eleka na ndako nayebi nango mais so otika yango esala bien nyonso natonke petite heure na soki otika yango esala bien olongola no oyebi le poko olongola no awa koma déjà otriche mobali na yango parceke ndako nayebi te tobenga ngo nini yo obima mobali mpe aotriche parceke boosala nini et presque on va te on finit avec téléphone et presque on yo kelo soni
c'est justifié. Nous, on retrouve mon gros, c'est normal. C'est pas comme il est devenu des leçons de morale. Ok. Nous sommes ça, moi, on a vu le pourquoi on ça. Et puis, c'est ma maison. On a trois au sein de l'eau. Au sein de mon côté, il m'a dit que donc on s'est décidé au sein de Oyo Lingi, pour ça monter maintenant. Au sein de mon libanda, nanda côté. Parce que tu as aussi sympathie. Vous avez l'autre côté. Oyoki. Oui. Oyo mwana mobali, olingana kabili kamotie lema, osala prendre quoi. C'est que mwana mobali wana kapso wana. Ah, to bano kunda na ye. Mais respect na yebisi ekeba ko zo. Ude teja taba. Mongai mutu ezaka ka. Mwana mobali na telema mkomo pete na zala koka. Mwana mobali na telema. Ye moko tie ni tsozo ko pona mibali de mo lo la bana kato. Mais yo ka soni, ase mo se libala. Boyete, ayo ka soni. Il y a une semaine, il y a un lobby pour discuter. Il y a un compte la tienne, mais vous salutez un compte, il y a maman d'ailleurs. Est-ce que la maman est où tout ça va être? La maman est où? Attends, maman, tiens. À quoi les saillots? Maman, à quoi les saillots? À quoi ça, je vais voir? Comme je suis bien parlé, ok, c'est la bouche, madame, vous avez la paix. Vous avez dit que vous connaissez bien. Mais nous sommes à Kilana, il y a un Zaki n'a pas si moroté. Il y a un autre joueur. C'est le même ici, mais c'est le même pas le caractère. Ah, même pas le caractère, tu as dit qu'il y a un tabac. Ah, il y a Moutou. Il y a Moutou qui s'est mandé. mobali no atasalaka babuzo balake na olinga basi makendaka libanda mokomote na mona ero na yeda mwasi na kati ya chambre oyo me yo osango na kati ya ndako no ya libala. Ah bon? Vraiment trouvons un normal. Merci beaucoup. Infidélité bonga pour la moissité. Un jour au paix sans raison. Somoni na mobalo esimbate. Singa divorce. Obimi na ndako ke osala ba makambo osala poso sala. Konyo komanate divorce te toza. Même dans tosa mablaye ninga lingi ndinga moni obi. Tena yebite. Mobali ndazala bonkolo yeba ko apprendre que yondo za bokomo bimana ba mibali musuna kata ndako yo mo yebi ndenga zala. Dikaputa mukende nga pela ka oyebi. Sikozo tricher ye. Na ndaku na ye. Na mbetu na ye. Julia, ngana tricher. Yokanga bien. Wana kanga kabilo na sinzana ke no kote yote. Yokanga bien, Julia. Yokanga. Moninga no tricher honnêteté. Non sali juste correction ya tricherie na ye. Moni ya tricher. Non tali non observer. Azanenge makona yote ya kaska. On fait les corrections. Azanenge monota mobali. Et puis loko fo yeba ke bisto za baluba. Moi sanda kwa libalo ba tricher mobali no pe na mbeto ya libala. Et ça la marati. Mobali ndana droit tricher moi. Ah tricher ko bien on a tricher ko mena nda côté. Oyo sala nde. Na biso to benga ngonini. Oyo sala. Na kata ndako na libala o tricher mobali no. To benga ngoni yebisanga. Na préféré ye ke no sa makamune libanda. Abimina abimina basine libanda ke abimina kata ndako libala. Comment on pas non tricher te non corriger. Au corriger hein. Merci beaucoup. Conséquences et corrige mieux que conseil. Le roi conseil oyo kité, conséquences oyoka. Je crois le kanka valise bilama abimina ke. O etika osama bino mi balé na ozala te. Le ko sa mo avant que tu bakanga, avant que tu komana niveau, no ko sa mo pe. Le ko ka musanga po oyoka susoni. To banga sunga te. Ko banga ko c'est trop de respect. Yo pe sanga leki no mona ngo souté. Respect wana. O banda o pe sanga na o mérite ngo souté. On comprend nga jour ko tanda wa libalo kutana mobali ko awane. Yo na minute ata sona vandi so na bando yebiso no sala ngo na boza oza ya niveau ya. Ce qui est on a za mobulu. Oko ko supporter ba bêtise na yete. Bima na ndako yo to kendo ke sala makamna yo ailleurs. Non ke ba bêtise on sala ngo na kato. Eloko ngana oko na nonde yangwana. Ula tuna mama ye. Mama po anyi mo ko déjà mulai boy. Mama répondra ye. Mo répondre le jour. Okola. Rakola ka.
okona kwa nini monoko mama ningaka molai po ye pa koma na monoko mwa molai donc réponse na nga ngana naza na explication ya opesa te na makambo nyonso ozomona jour okoma femme mariée tu vas comprendre pourquoi est-ce que je ya presque naza na pose explication na yo te problème na nga eza boye sala makambo libanda ndako po koma otriche de mobali nao wana kusu na pesa conseil oyoka te omeki déjà gwa libanda ti oyoka te mais tika osala ngo na kati ya ndako oyo infidélité boyongaka mpona mwasi te eloko na yo répété oyokanga très bien ye asalaka na yango ezala problème te mais tour na yo nde ezala grave